Yingi, mbote na balandi nyonso ya réflexion o batalaka biso mbote na bino na monde entier napesi mbote na bino nyonso tu osefu mutsako na ye kopesa ba mwa biyano na ngai na mituno ya kesho natalaki bati musuba repondre boye bamusuba repondre boye na mutuno epesamaki soki satana azali mosali na nzambe to soki azali nani. Omoni natali ba réponse na bino deja bato ebele nde baza wana baye korepondre mutuna oyo soki otuni bango satan aza nani bakopesa babiyano moko boye ke bayebi te. Bon, eza mpe te ke bayebi te, bakopesa biyano moko boye, bakopesa ba réponse oyo batangi na Bible. Yango moni epesi ba biloko wana ke aza mosali na nzambe, bamisusu aza mosali na nzambe te aza mobebisi. Alors nyonso tuona confusion ezouta wapi? Ezouta na ba ensegnant na bino, bateyi na bino, bato bakomelaki bino Bible, bato oyo baye kokosa bino makambo ebele. Donc, si vous tournez vers Satan, aza nani, aza beta monoko. Ote Satan, aza mo baby si, Satan ya osana kama kama boye, Satan aza diteksi na nzambe, e Satan boye boye. Biso to sengaka, nga na sengaka toujours na batu, to pusa mayele na biso mwa muke musika, bo banda ko mituna ka mituna bino moko. Boko yekola makambo ebele, bo sala ba recherche. Donc internet eza wana kaka te pona kende kotalaka bato bazobina, ya kokotaka ba conseil, ya kotalaka makambo ezanga ntina te. Ezofungola bato mitu pe lisusu. Ba livre eza ebele moto akoki kosala ba recherche. Internet eza nakoluka makambo ebele, ba réponse ezali. Eza na ntango ya kala te ke, donc ezalaki biso ke fona kota ba bibliothèque, fona kende kobaskile parasi parla mpona azwa ba connaissance, lelo ba connaissance batandeli bino yango boye. Bondima kaka te ke aleluya amen. O kaka balobisi yo kaka boye yango nondimi ozomona na esebeli loko moko moni Bible eza na makambo na nzambe, eza na makambo lokuta mpo makambo nyonso tuti eza na Bible. Nzambe mutu alobaki yango mpe nzambe asala pe Bible te, nzambe akoma pe loko moko te, atinda pe mutu akoma te. Donc bato bafandaki bakomaki Bible na bamarke na bango mpe Jésus ayebi Bible te mpo atikani Bible te. Jésus pazaka nde mpe kretien te, nzambe pazaka kretien te. Soki bokanisa te Jésus azaka kretien louvunu, Jésus atika krea atika kristianisme te. Nzambe asaka kretien te mpo nzambe asaka kristianisme te, nzambe asali livre te, nzambe asali atindi bato mpe bakoma eloko moko te. Wana ezalaki donc bato bango bakomaki yango baswani yango babongisi yango mpo bakosela yango bato mpo bamamonela bato donc basala neti bakontrole mokili na bamarke na bango na bandenge moko ya religion. Parce que biso déjà un africain, africain zaka religieux té, africain zaka spirituel na lobaka ngo tout le temps awo me bato balingo yeko la té, africain zaka spirituel azaka muto religion té, ba religion bokoti yango zo zongu sabino stima na makambo ya ba esprit, makambo na nzambe, makambo ya satana, c'est makambo ya esprit. Eza makambo té ke boya kobeta ngona musuni oba komeli bino wana ke boya ba esprit ke bino rien. Soko za spiritualité okoyeba no makambo té. Okotanga kama makambo muto alobi oba komeli bino kuna. Alors soko za muto esprit té okoyeba té satana soko za nani. Est-ce que satana nan ndenga za wana? Boyebi satana soko za nani? Tuza na Lucifer, tuza na satana, tuza na nzambe. Satana za nani, Lucifer za nani, nzamba za nani? Faut tu faire attention. Eza makambo ya esprit, eza makambo ya musuni te, eza makambo ya Bible te. Makambo ya nzambe bayekola yango na Bible te. Makambo ya nzambe, nzambe aza fei te, aza livre te, nzambe aza esprit. Alors fo yeba makambo ne fo zala muto esprit. Soko oza no muto esprit te, mama, papa, okoyeba makambo ya nzambe te. Ona azo sabino ba verite, obayebisaka bino na eglize te. Soko oza na yo na esprit te, makambo ya nzambe, oyekolokiloka wa. Yeba ntoki biso kaka kende adoration, kende koprier, sala jeûne prière, kolia te, ezongisa boye to kende kosambela prier sans cesse, boye boye. Donc ozosala no kaka mopepe.
Ça, c'est la Bible qui vous dit ça. Est-ce que Nzambe a besoin de vous yembela kangai? Nzambe a tinda batu yembela kai. Dans un apostolat, yembo na bino pa kini nango api. Yembo kazan esprit. Esprit dans un apostolat, yembo na pa kini nango api. Mais tout l'amour que répète. Nzambe dans un apostolat, nzembo na yo adore yepo esalenini. Muto adora kan adora kapona Nzambe te. Muto adora kapona yomoko. Ekozo na dimension spirituelle. Muto adora kapona Nzambe te. To kumisa kapen Nzambe te. Keno kumisa Nzambe. Nzambe za spirit kumisa nani? Bando kumisa kasi spirit Nzambe. Bando yimbe ba spirit. Yo kumisa Nzambe. Yo kumisa na spirit ngeni. Wanto saka baba Jesse na biso poto to ya kubina na biso to sebisa nzoto na biso. Nzambe za na posa mabini na. Mabina na yo ya kubini la kai. Nzambe za na posa bloko na za na posa bloko na te. Dieu de trouba Dieu ku te bonga ku ba komba ba Dieu wana poka ikotla ba dijan mo nini on denge to mesana me Nzambe asa pe diete asa esprit yepo na uyeba yepo yeba makambu ne po luka yepo mo donc a révélé pa na yo fausse ape mo ta esprit so zano ka mo ta esprit te o ezate alors Satan asa mo salité asa la kawapi bula asa misala Satan sala Lucifer oyo bayako nakolo bandeni oyo bayako diaboliser na mokili esa obino kanisa kati Lucifer bayako diaboliser na mokili esa obino kanisa kati alors Satan aza nani? Satan aza kapaya kata Nzambe, Satan aza nakata Lucifer tsoboy bagati Satan nakata Nzambe Satan azali na kati ya Lucifer Satan azali, na kati ya mutu Satan azali, na kati ya mutu Nzambe pazali. Alubu ila angati kyo Satan azamwa na bitinda, o batinda gaye, o Satan azali moloki, o Satan asoka azali nani, o Satan asoka azali mosali na Nzambe. Donc, Satan azamu sali na Nzambe te, Satan ape, donc aza esprit. Donc, na kati Nzambe, azana tuleba esprit wana. Azana na kati ni azana Lucifer, na kati ni azana Satan, azana imo na bonzambi. Na kati ya mutu toza, na kati ya biloko wana. Na upesa bine example mwona na bibi, na bosa ni shaprite mekima angamu wa mingi, nzambalo bibo ye, na bibi bine botanga ka, tangu na lingaki na kendo kuboma, na ingana lungula Saul na pouvoir, atinda ki milimo na ye ya mabe, e kendo kuboma Saul. Do comprendre mo wana na Bible zali bato batanga Bible me bawe ba verse wana Nzamba tinda ki milimo na ye ya mabe eki ndoko boma Saul pona nini David enjura kote na pouvoir alors soki Nzambe bino mona ka Nzambe ki ya leki na doza na esprit ya mabe o ya bimisa ki na kati na ye pona ba ki ndoko boma nani yo donc na kati na sana milimo mabe do ndenge moko biso na mukili. Mutu ndenga zawana ozana Satan ozana bonzambe eza kacha mutu yango esala ka loi ya complementarité donc loi oyo pesa kabiso egal balance mutu azala kaka na bonzambe te mutu azala kape kaka na bo Satan te donc nyo sombaliza kati na po pesa balance po mutu ndenga zawana soli ngo sala mabe mabango ya uta na mwili banda teo kito Satana yiko mfutenga te eza kaka kati na yoko developpe yango bimisi yango ya uti na mwili banda te eza na mwili kati na bizo mwili soko ponyo salamalamu maulamu wane uti libanda te eza na mwili kaka kati na yoko dongo developpe yango kako bimisi yango dongo nyoso mibale wana tutambu na mwili sample yungu mwili mwili eza de dongo tozana demisu demazu wazo dongo tozana mi balé donc moi si mobali moto malili butu moli et molili et donc tout ça toujours na de no one news de zo sala complémentarité mo kizo sala balance mo kili donc zo sala yonto bengi nati
Donc, ezakati na biso satana, azakati na yo, nzambe, azakati na yo. So, yumo mtoko pona ko develope nini, otinda nini. Alors, na kukomila bino mwa mke musika, alors, oyo, basala ka baninga mabe, batu wana, baza ba satante, bazali, bakadian pemba. Batu bakadian pemba, o bakero yeko la ma, magambo mabe ba développer science spirituelle au cas que zaki bakati na bango ba développer ngomba invokant ba komisango au kilt ba komisango ba komiko pratiquant ngona ba système moko boye bangwana kaka mtu ba se développer kana ndenga mabe alors ba kende ko bebisa ba ba misala ya baninga na bandeme moko spirituel mais nyoso tu wana esa kaka na kati ya mtu esa kalibanda te parce que c'est esprit. Et ça, c'est ce que je veux dire. Donc, il y a un développement, un développement, un sens, un sens, un communauté, un satan. Non. Il développe un développement, un développement, un concentration. Pour que l'on soit en train de se faire. Maître Jésus. Maître Jésus. Et ça n'a pas été osoki mutu osoki nini au débat de mbaye barate. Au moins, la franc-maçonnerie, sauf comme il y a 33e degré, bon, peso comme il y a maître, bon, peu comme maître Jésus. Il y a un peu de dans la Bible. Il y a un peu Jésus, à 33 ans. Pas comme il y a maître de la franc-maçon. Parce que la franc-maçonnerie, il y a une spiritualité, il y a un chrétien. Oh, bah, chrétien, bah, il va te bomber le monde à moi, si ma, pour ma gambo, il faut la fumutsaku, faut la rechercher, faut la batouille, dans vos abattes d'esprit. La catna, yo, alors, Satan, ça, moussali, a diété, n'zamba, ça, la moussalité. Alors, n'a eu, le bloc, moussé, long, gandeng, limière, l'obaraké, banan, zambé, nabi, kelem, zambé. N'zamba, ça, la moussalana, banati. Azapina, bokila, bikila, miti. Wana is about Bible, wana don't boil sense. So, go put sooner to me one and Zambi, and Kilaman and Zambi, or Timon and Zambi, or Bandima Yesu by Yambazana, if you know Yesu, for your Pokoma, Oyambara, Bosuko, but to buy Yamba Yesu to Bazaban and Zambi. The Moana Bamakamba for Tiromba and Zambi, and the Kilaman Zambi, Kilaman Zambazanani, one and Zambazanan. So, you've been on a bit of the body to Bazai by Zamim Takila Bansello Bible. Zamim Takila Bango, but no sooner got a baby was abandoned and Zambi. Bunny boy. That's in Zambabu Tegna. Sopito zongi bien na Bible na bino moko so na zongi kaka na magamba Bible nzambala baka zalaika na fisi moko iniki fisi na ye si Jezi tuko bino bako mbana nzambi papa sikibo ndimeli ye ya boni boy ya precisa kia mbien ya baki teki sobo ndimeli ne bino niso te ya zaka na mwana moko ya bino basa bananete alore biso nyoso tuto zaka ka bikelamu biso tuto biza na muke tuto zaba etre vivant donc ngana olubilo onde ngwana. Alors, c'est un peu comme ça rebondir na makambo na yoka kiwana kiote Satan za soki musali na Nzambe za soki azali soki nani ote Satan za yo Satan za nga na kati na biso tozanga ba biloko wana donc yumu ndi bakoteni ni ko developer yango parce que Nzambe te mta yako bimisa oki Satan na ona kati na yo Nzambe kotinda Satan te ke donc oya ye pazana ye na azana bo Satan na ina kati na ye. Nzambi nenga zakana soki ko linga bimisa ki bo satana na yako bimisa ngo kati na ye yobeso ngo bimisa ki bo satana nzambi te muta kotinda ye oke boy boy do satan aza nzambe satan aza satan ye moko donc aza kati na donc nyoso bango nyoso wana eza toko ba undeni eza package eza package tambula ka ensemble muta separango azate pa nzamba za li satan ozala da muta ko separango azate bazai loko moko. Kaka oya bimake ko sala boye pa bimake sala boye nzambe pa pa na biblia bino ne botanga ne dia wono kino boma ando ko utilize ka parti na ye oké asai likambe zongi so linga sa malamu atilize ka parti na ye kaka kota malamu asai malamu bon de wana baza mutu moko alors matondo na pesi na bino nyoso tu ngala wona suki au alimere na pesi bino bambote tu na pesi Marcolino
Daroma Cloud, Namosi Nae, Clarisse Lupengi, Bambote Nabino, Malcolm Daroma Cloud, Don Clarisse, Ah, Bogumela, Bambote Nabino, Maman Rebecca, Papa Le Prince, Napesi M. Mbote, Napesi Charmina Mbote, Napesi Nani Lisusu, Napesi Mbuta Nangai, Kiamena, Mbuta Kiamena, André, Mbuta Nangai, Napesi Mbote Mingi, donc, bon, na Mbote Nabato Tuba Ibinga, en tout cas, Bozala bien volant dans la réflexion. Et au Sungabiso, ma gamba Mikem Mikem, et puis qui est moi moulaï, mais il fallait garder la salle pour tout pour que ça quand ils en ont pas pratique. Puis la scabine en dégâts ma B. Au monde, il y a un monde où les lobes à fond, ça va bimi. Eh, tu bimi, pendant un dégât, pendant tout. Donc, tout ça, c'est quoi, belle monde à fond, ça quoi. Donc, tu vois, ça la monde à l'élo, tu vois, ça la dame sous ta va 1 million. Ngakuna zaka ya mke na ngosi kwa dongo wa dawa wa taba makambu ya binti ngawe tuze bito doto panzani. Podio uzongi sa mtu mwindo nesika na ye. Dio uzongi sa batu mwindo esika bafanda kina leni na ni na bango ya spirituality. Donke mundele ko devie biso dawa makambu yo. Donke matondo, matondo, matondo. Yenge, yenge, yenge. Alo, kutika la bie. Ciao.